Naza surpris na makambu bagolo basali na kombo ya Ferregola. Bagolo bake au-delà ya makambu ya musique. C'est la première fois na mona ke batu batie embouteillage, batie désordre na réseau ya place moko boy. Réseau internet pena batiango compliqué. Ba komisi yango pena kilo. Ti ba meki ko stopper bango. Parce que bayaki na ndenge ya mobulu kosomba ba billet ya U Arena. Au moment où je fais la vidéo, naza circuit ko mona ke 13 000 billets et ça déjà épuisé 13 000 billets. Donc na minute choyo tolinga tolinga te U Arena déjà fait et ça confirmé et kobeta. Tolinga tolinga te fere azokota U Arena. Ba oyo sika baza kokota na makambo ebele yango na ngina lobela ba batu bazo sala ba émission ya configuration. Ba ne konanga so bo sepe na émission bo tchaka ba commentaire ba j'aime na pesina no a passant bote na ser na ngal ya tout le temps. Hélène Wanga, Ariel Biatoiri, Nande Konangai, Christelle MM, sans oublier Sandy Bekate, Maman Nangai de tous les temps, Ser Nangai, Nani. Tozoya, Makambo Zaye Bele. Surprise, Obo Salipo na Ferregola. Bino ba Congolais, ba amoureux ya bonne musique. Ezo la kisake, vraiment rumba na biso authentique, rumba na biso original. Ezo te kama bien na mi ezo ekota deja na mitema ya ba Congolais à 100% que boza obligé ya kokende ko soutenir l'homme oyaza ko mema rumba wana au beau port rumba wana mutu ango aza ko mema kombo na ye Ferregola Jésus de Niance le petit mwana nkoi petit de voir ensemble eza surpris donc mulongo ya réseaux sociaux donc Moulongo mutaza aza virtuel, moulongo virtuel mais étier embouteillage na réseaux sociaux. Étier embouteillage. Donc ti elinga ki boma na banini na ba machine. Donc il faut batia ba break ba stop. C'est que boyaki pena ebeli fala ki ba misusu ba longwana na réseaux sociaux pa moko ba somba après e ba si ba misusu pe ba koti. Ça s'est fait où? Musicien otoza koloba za musicien local. Musicien otoza koloba aza mutu ya badiamba. Musicien otoza kofinga ke entourage na ye eza ya makasite. Mutu oboza kofinga entourage na ye baza mayele te batanga te. Me tala strategie obaza komema. Tala strategie obaza kosala po na koteka musique na biso, po na kofere parler na musique na biso avant concert e beta. Déjà, ma chaîne est belle, ça colobe la meilleure vente de la musique au monde. Et ça fait rigole. Côté, côté, ka ba billet. Nan, ba monate, ba façon, ba za côté. Ba te belle, ba te kaka. Mais ba tika la jamais côté, ba embouteillage. Nanini. Kobo ma réseau, kobo ma réseau, kobo ma internet. Kobo ma côté, pena ba, ba nini, ba trouble. Ba jam. Nakati ya makamba internet. Totika la komona yangote. Totika la peko yoka yangote. Kaka et pas un dégonabiso autre zobenga Ferregola. Ça c'est quelque chose à quoi applaudir, quelque chose à quoi féliciter. Na moins donc en a la vidéo tous les 7. Donc dans deux jours Ferregola bête 13 000 ventes. 13 000 ventes dans deux jours. Alors on ne peut pas. Il faut féliciter les Bagolois, naba gladiateurs, naba combat, naba bataillon, ya fait rigola. En tout cas, fait ponanga. Je vous félicite vraiment. Nandima kite ke fere akosa la makambuana. Le long na bani kozonga sika simanata la baseria ba Adidas Arena. Fere na espace à 72 heures à sala qui sold out. Les seuls Congolais, les premiers Congolais au Salama Kambouana. Je n'ai pas dit qu'il y a Kotika la Yemoko, mais pour le moment, Azal l'unique, ou Abeta, Azal est sold out. Na salle, il y a ba arena kak. Ils attendent na ba salle à Mike Mike, na arena. Alors, il faut qu'on félicite, il faut qu'on l'obaka Makambo, tout au soki, ils ont Simba. Pourquoi échec y a fali, ils ont mon nana? Depuis fali, Azal a sorti, ya kosala ya koteka ba billet na eso ki na ya ba zenite eso ki ya lile eso ki wapesana ba dekosele moko fere fali ya kobeta na France fali depuis ya tia eso ki ba 6 mois
bazo bas biyona ezo teka mapenzate ba biyona ezo kende pa ete na za sir grâce ya nini ya courage grâce ya vision ya bagolo ba waro ba kotelema parce que ba koyoka soni ba komona ke bangonde ba eloko bazo sala etikala ja donc ba, ba nyoso basala ka ezalaka nango kaka eloko moko normal mais eloko ba bagolo ba sali e komi eloko moko extraordinaire pona nga je pense que bagolo ba ko ba, ba waro ba ko se ressaisir donc na minicho yo fali e faire gola komi ko pesa cour bagolo ba komi ko lakisa bawari ndenge basala kapona kusomba babiye bagolo bakomi kolakisa bawari ndenge basala ka ba streaming makambo na nyoso eute pa ya bawari yote eza makambo bagolo bagolo balakisi na monde na ba na bawari yo fere alakisi na fali koma basala ka ba streaming live streaming bagolo na fere balakisi fali na ba na bawari yo ndenge nini basala ka ba ba, ba achat babiye ndenga nini bakoki kosala embouteillage ba créer polémique mindele bakoti na kati ya polémique polémique yango yangoyo tomoni ndenge bagolwa bake kotia embouteillage na réseau embouteillage na site internet ya bato a Paris la défense eloko tikala na kosala maté malgré que ba bonne bo ba beta ba nani ba tela swift ba beta ba fali ba beta me batikala jamais kosala bambouteillage oyo fali efere gola na bagolwa basali na makambu ya koteka babiye yango bomoni resulta fere abimi le premier sa makelele sa mbunda le premier musicien ya kobeta ya kofusa ya koteka babiye na musique ya na monde fere gola be koteka ngo ti lelo azolo bela yango te azobeta ngo kara pona ye c'est normal. Un musicien, une star aébique, ça peut se faire, ce qui a soli makamona ebie. Ponaye, c'est normal. Mais ce qui est là qui fali. Imaginez-vous, c'est fali, moutasali makambouana. Tunga ki tome la maïte, ba journaliste, ba nga ki ba loba makambou, oyo, to koutu nan totika la koyokate. Heureusement, ki est tombé, na maboko ya fere gola moutu, ponaye makambou, nyosu, eza nango normal. Na pesi mer na ngaye ba de tout l'état, ma di wembo mboti. Avec Jimmy Wembo, na pesi bino bambote ya tuwe sika boza, na ebite soki lelo mikolo za na France, ubie oza lelo na oza na Congo, na ebite me, na kosala tu na eba place ozali. Avec ser na ngayi, umuso, na pesi mbote ve sika oza, soki oza na Senegal, lelo na ebite, ubie oza na Washington, na ebite avec ndeko na nga propre, Patrick Kinkela. En tout cas, bambote ya trona bino watbolandinga ba Joel Ndelo bino tu. Je vous convie encore une fois bah oh non vous sommes bah billets bon continuez vous sommes bah billets parce que yangonde zo ko la kisa grandeur na bino yangonde mutuza ko lobisa bino na ba site internet ya poto yangonde mutuza lobisa bino na ba France V4 bazako lobelango grâce ya courage na motivation na bino awa configuration c'est kana ko na ko tina makamba configuration oyo bato bazako lobela. Oh, il y a configuration à 15 000 personnes, configuration à 20 000 personnes, configuration à 30 000, mais il y a 40 000. Est-ce que il y a ça, est-ce que il y a débat pour ça, il y a quoi l'obéla? Tolinga, tolinga, t'es. Est-ce la configuration à 10 000 personnes? Faire à Kobeta You Arena. Est-ce la configuration à 30 000 personnes? Faire à Kobeta You Arena. Wanande e chose e loko ya motuya e loko pia malongwe falaki bino tuboye bakeno. Tolinga, tolinga, t'es. Tomata, tokita. Toloba te fere ya kobeta basa batia configuration ya 20000 batia ya 25 ezala ya 30 ya 35 fere ya koya na urena wana kobeta miziki eloko bino bofobo yeba bino batuboza kokota na makambo ya configuration boza la da nanu na esprit ya koloba na série oyo fali ya betaki nini ya malonga oyo boyokaki na urena ya fali. Musique zalaki la qualité nini. Orchestration zalaki ya qualité nini. Bomona ki ba agitation ya fali, agitation bino moko boza ko reconnaître ba erreur makambo ebele fali ya salaki. Ba retard na podium, impolitesse na ko remercier kutu public azaki na capacité ya ko remercier public ya ko senga pe pardon na ndenga ye na retard azalaki capable ya kusala makambo wana. Mais si wana eza ba erreur ebele fali asalaki, est-ce que likambo ya ouf na ba concert wana ezalaki?
ata soki batie configuration 40,000 ya 50,000 personnes soki musique eza na autorité soki musique eza na qualité te soki muta za ko prester ayebi ko yemba te mungongo eza yango te est-ce que ça vaut la peine. Mais contrairement à mutu akobeta configuration ezala ya 20,000 personnes 25,000 personnes 30,000 personnes même 15,000 personnes soki era ko kota akokota akoyemba musique ya bien ba capacité vocale na ye ekozala penda na hauteur ya banzembo musique ya kopesa orchestration ba temps fort na kati ya musique ce sont les choses les plus importantes o ifala ki batu ba lobela. Est-ce que akosala yango olia koyana ba configuration ya pamba pamba pona biso pona nga personnellement attaquer analyste je sais que soki fere a mati na podium soki fere gol a koti na sale wana akozala déjà bien préparé pona ko pesa meilleur de lui-même na ba fan na ba fan fali a pesa ki meilleur de lui to mona ki to yebi capacité na ye artistique to yebi ba capacité vocal na toyebi makambu nyonso et puis oya pesa ki c'était normal parce que capacité na ena force na ezala ki na niveau wana oyo toza kozela et pas ya faire gola eza qualité mususu na ba performance mususu parce que toyebi faire gola na performance musicale na niveau ya likolo capacité vocale na ezala likolo ba temps fort na ye ezala ka mususu ezana ba dimension mususu oyo fali ezala ka nangote alors bino ba boza koyana ba embryement ba communication ya pamba pamba boza la cirque faire gola otozolo ba faire gola je suis sûr et certain et je vous en sûr que il va faire du bien ça sera du boom et du tao tao makambo ono donc non boyo bo monate bo koyo kango wana bo koyo ko situka boye wera pe akiti et loko na to monate pendant 20 ans faire na wera wera koti tamo tafora ndenge wana ekozala donc boy imaginer kaka bino moko makambo ya boy alors ngam tuna bino Gilmas na kota pena mulaite nazo kende prochainement tozokuta na kaka a plus bye.